natatolaki Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi balobi bademo bayaka na kati na motu soki yo na bomoi na yo oyebi Yesu bakoya na vi na yo kokota yo nde kofungola baporte mpo baporte na yo ezali vi na yo balobi soki oyebi Yesu te place ozali ndenge ozolanda mateyo ezoleka eza ndeni bademo bazali na baange me yo balobi bomoi na yo otambwisaki yango ndenge nini soki otambwisi bomoi na yo sans nzambe aza na kati bademo bakozwa vi na bango mpe bakozwa porte akota na bomoi na yo mpo ngai na bomoi na nga nazali na kati na liboto oyo toyebaki nzambe te tozali na kati na bakutume totambolaki na molili kozanga Yesu kati na libota na nga kozanga tokotaki na kati na bakutume ya baluba oyo ya kindofa ya basoso ya baluba wana tosalaki yango kati na famille na nga biso nyonso toyaki yango me nzambe merci ngai nayambaki Yesu na bomoi na nga sincèrement lokola mokonzi mpe mobisi kati na bomoi na nga na kati na Rome 8 a balobi molimo na servitude ezali mpe kati na nga me ntango naye koyamba Yesu natatoli Yesu na bibembo na nga lokola mokonzi mpe mobikisi nakabwani na oyo ezalaki servitude ya famille na nga nakabwani na servitude oyo ekutaki ya bakoko na nga place yo ozali message oyo eza mpo na yo mpe mpo na nga nayambi oyo ezali motuya mpo na ngai natambola lolenge nzambe alingi mpo oyo nyonso ya molimi eyambai vi na nga te mpe libota na nga te mpe ngai moko te mpo molimo na servitude oyo ekota kati na ngai te me nzambe apambola oyo nyonso akolanda balobi tobima me mutu moko kasi azolanda nga oyamba Yesu lokola mokonzi mpe mobisi kati na bomoi na yo mpo tolongwala molimo ya servitude balobi servitude oyo akosalela te ubi okota na famille ozosala famille na yo te bie famille bazotilizo neti mombongo na bango te okozala mpe wana me mpo obima fo otakola Yesu otakola Yesu sincèrement abomoi na yo lokola mokonzi mpe mobikisi ndenge ozali na Apocalypse 3:20 bible elobi ebible na nde elobi nzambe ye moko azobeta porte ya bomoi na biso azobeta mpo yo oyamba Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi mpo okabwana na servitude wana oyo ekangi yo eza lokola singa ezobenda yo oza sans protection ozotambola lokola nyama soki oyambi Yesu te oyo nyonso bademo bakosala bakonvayi yo